Mais makambo oyo Papi Mboma asali, que ton âme repose en paix. Ayaka na palais na yo, afandaka na ye, mais abulelaka yo. Oh. Abulelaka yo. Ya solo? Nga si nakutana eloko wana, si mutu mo be petit mo pire ayaka pa mare pire bwa nini. Ah, na palais na yo? Palais na ngai. Mabuleli mare. Adamaka, asalaka boye, soki mare aza te, mwana nga asala mo azizani mo nga mona penyama na bi te, nga na noko nakotrahi mare te. Biloko mosusu efo na baesprit eza te ke soki okomi na oza na mbongo la mosusu, olingi osala ke obebisa réputation ya mibali, non. Bandeko na ngai, mpo na bakoli na bino, mpo na babiloko na bino, mpo na mbongo na bino, mpo na assurance na bino, mpo na sécurité, mpo bozala na opportunité. En tout cas, tozali bongo Noela and G Business Solution ya président Obed Zau. Toza na Afrique du Sud, toza na Dubai, toza na Lubumbashi, toza na Congo, toza partout. Hey. Olingi makambo na nyonso ezala bien, olingi makambo na nyonso eleka bien, eza place mosusu te. Agence eza kaka moko. Agence ya fret, ya fret, ya douane, ya douane, ya mbongo, ya mbongo. Ezali Noela and G Business Solution. Team France Télévision, Team France Télévision, Team France Télévision, nde makambo. Mosala nde makambo. Yeah, voilà, mesdames et messieurs, bonjour et bonsoir. Ça dépend à l'heure à laquelle vous êtes en train de nous suivre à travers cette émission, mesdames et messieurs. Merci pour votre fidélité. Vous êtes nombreux partout dans le monde en train de nous suivre. Mesdames et messieurs, à travers cette émission, Analyse valable avec Yannick Wenge. Tosololaka sur baactualité elekaka na mboka na biso. Merci na fidélité mpe confiance bozalaka nango, bosalaka biso, botalaka kitoko na biso te, botalaka te ndenge tolata, bondima botalaka biso. Napesi bino mbote mpe merci. Kimia ya Yesu Kristu Masiya mwa Tata Nzambe evanda mabota mwa bino. Lelo tomoni bavideo ekotambola, bafoto ekotambola, Saisai atiki mwasi na ye, asala abali lisusu. Esobe mwasi na ye bakabwanaki, abalaki Micaragua, jeune mwa journaliste azalaka awa, nde abala mwasi. Esobe etikalaka Saisai mwasi na ye, babanda na pasi, ake otika mwasi na ya Poto. Lelo atiki, azwi mwasi mosusu. Toyoka lisusu Papi Mboma kuna, divorce, badivorce ekoti ebele. Tomeka kosolola yango mokolo ya lelo. Ata Dems video boye te, alobelaka yango yaka nyonso tu. Erzumba yo, napesi yo mbote. Merci beaucoup, Yannick Wenge. Napesi na mbote na Dems video. Omoni makambo oyo ezoleka awa, tomoni yango deja pa Dems. Tomoni yango deja pa Dems, badivorce ebele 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 ebele. Ok, il a divorcé? A divorcé. Oyo trois fois, trois fois, quatre fois Dems a divorcé. Mo lelo eza soni, eza soni. Soni ya nini? Na eloko oyo esalemi. Osalisa asali. Eloko osalisa asali, omoni ba Kobala ya na problème te, a moto akobala ne basi mibale, misato. Eza bien te. Yo nde oza na oza alliance te, obala te, ozwi mwasi na yo, boboti ne bana. Otinde na Poto. Otinde na Poto. Obali mosusu na Kisasa. Après obwakisi ye, obali, ozomona. Deuxième bureau eza mpe permis, ata na Bible. Eza nango permis ndenge bato baoloba, mais omoni bavie mosusu oyo biso tolingaka tokopie. So otali eloko wana, Saisa asala yango, Esobe asala yango. Esobe asala te, soki mwasi nde akima ye, mwasi nde akima, akenda kobala Mikarago. Soki nde mwasi akima ye, mais eza no mpasi. Ngai nayebi Saisai très bien. Nasala émission moko boye, ngai nayebi Saisai très bien. Saisai, premier voyage na ye, tovoyageana ensemble na ping pong. Tokendaka. Oyebi Saisai très bien na ndenge nini? Na ndenge ya bamomi? Na ndenge kota bamomi kutu koloba te, kota banzela lela, banzela lela konika na ndenge ajete. Ya solo, Saisai aza mobulu makasi. Soki adivorce wana, mpo na nga d'abord eza na mpasi mpo na mama na biso abota bana 6, oboti bana 6 mpe bana yango bayebani, bana yango mpe bakoma bastar, olekisa bango na bapublicité, batanga mpe na bakola bien. Ozolanda? Lelo bamona papa na bango aboyi mama, mais papa ke kobala. Mama asalaki nini? Mabe nini mama asalaki mpo abala libanda? To abali kaka na sentiment, bonjour, voilà, to abali kaka na sentiment, ndenge mambo ezalaka. Te, abali na sentiment na ye. Amoni ke aza saisai, amoni ke akoki na ye, aza saisai, aza danger, aza boye, abali. Mais eza sondi na monde artistique ya baartiste na biso. Biso to touta bakote wana, mwa théâtre, mwa nini na bomwana, ndenge ezalaka. Bamama ebele na kati oyo te, bamama ebele baleli fort, balobi mobali soki aza na ye na condition mwa normal, aza na balare te, azalaka nde mosusu. Lobi kaka soki azwi bala, achange, akomo bala bala bala, bandi baambiance ebele ebele. Bamama ebele babengi nga, babi: "Papa Yannick, eloko osalisa asali, tokomi kondima ku te." Mibali na biso bakóma na bambongo ebele, po so azwi kaka, komi kaka na mbongo ebele, bapoto, akomobala chaque quartier, chaque commune, chaque pays. Te. Ese bamama wana okoloba bango? Te, wana eza lokuta. Ya solo? Eh, wana eza lokuta. Tomonaka Mohamed Moleka abala mama Charité, azalaka na mama Charité. Tomona Obene Nzao, Obene Nzao, agence Noela Nji Business. Abala. Abala na alliance, abala mama Mbayo. Azalaka na mama Mbayo. Azalaka na mama Mbayo. Aza mosusu te? Aza na mosusu te. Ozolanda? Tomonaka bamanager Biko baza, tomonaka balora Yano Aigle abala, azalaka na mare. Tomonaka bato ebele, nakotia baexemple ya bato ebele. Bakabo. King Kabo, trois fois King Kabo, trois fois King Kabo, Miguel, François Miguel. Abalaka mwasi na ye. Abalaka abala mwasi mosusu na ye. Te. Aza mosusu te. Tosi toke kote toke susu banani? Kota baartiste. Baartiste. Mingi esalama kota baartiste, surtout baartiste comédien. Toke kote baartiste, totie lwa Werrason abala banda zwa ma Sylvie Mapata, avanda na ma ya Sylvie. Mais JB mpe na divorça. JB Mpe te, JB Mpe na tolongola ye na makambo apodi. JB Mpe na adivorça te. Ferre Gola pas divorça. JB Mpe na divorça te, mare nde akenda. Nde atengamaka. Mare nde atengama na ye. Koffi Olomide, so totali. Koffi Olomide. Koffi Olomide, mare Aliya nde aoboya ye. Koffi ayebi batanga kombo na ye na émission te. Hein? Koffi ayebi batanga kombo na émission te. Point. Alobi bon. Astart. Plainte ezali, ayebi bokotanga kombo na ye. Eh, te, Koffi Olomide. Ah? Mare Aliya nde aboyi ye. Oh. Bina File aza na mwasi na ye na palin. Fabregas. Fabregas aza na mare na palin, ozomona? Ke okele biso bata théâtre te nini? Kote bata théâtre, bon, toke na ping pong, ala maamila mokambi na palin. Toke kote ya Caleb. Caleb asala divorce. Te, Caleb asala divorce par rapport ya ye na mwasi na ye, makila ezalaki bien te. Bata bota bana bien te. Bota bien te, yango nde basenga divorce, basenga divorce esalema. Soki oke bavi na biso baelombe, toyoka badésart oyo te. Toke na bavi na biso babodo, toyoka badésart oyo. Jani a divorça. Jani te, Jani azali na aventurier, Jani aza aventurier bandaka. Baza ebele na kotanga. Jani aza aventurier. Héritier ya nani, Esobe, Ladi Esobe. Ladi Esobe, Ladi Esobe. Mwasi na ye. Mare nde aboya ye. Ande akebala. Ladi Esobe, mare aboyi ye, nde ake kutana na jeune moko boye, Mikakwa. To azalaka. Mais jeune oyo mpe azali mpe aventurier. Ah? Azali mpe aventurier. Oyo mwasi Esobe abala. Mikakwa azali mpe aventurier. Na bakabona susu. Bakabona, bon. Après. Ozomona ke Saisai akimi lokola mbula na ebale. Mbula na ebale. Bafille wana babi mare ayebaki ye, banda osolola na mare po ani azwa relation, otala ata teke oyo ma mobala sere, tanda osolola, bani ondimi babala yo, bakende basa bapesa biloko babala, mais bosololaka na mwasi na palais. Teboni barelation mosusu, biso ba banoko, barelation mosusu tozala na bango, ayaka na palais na yo, afandaka na ye, mais abulelaka yo. Oh. Abulelaka yo. Ya solo? Nga si nakutana eloko wana, se mutu moko pe petit moko pire, ayaka pa mare pire bwa nini. Ah, na palais na yo. Na palais na ngai. Mabuleli mare. Adamaka, asalaka boye, soki mare aza te, mwana nga asala mwa azizani mbo, nga mona penyama na bi te, nga na noko nakotrahi mare te. Biloko mosusu efo na baesprit eza te ke soki okomi na oza na mbongo na mosusu, olingi osala ke obebisa réputation ya mibali, non, obebisa réputation ya mibali. Parce que eloko esali bato nyonso bien te. Esali mpasi, esali mpasi par rapport Saisa aza parmi baartiste oyo bapesa valeur. Na maboke. Na maboke. Basaise baza parmi baartiste oyo mwasi na ye atangaka koma mwasi na ye na TV. Ozolanda, apesaka ye valeur, atangaka mwasi na TV. Sikoyo omoni eloko mutu moko otangaka na TV trop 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 trop, oyomona ke asaleli omwa mabe. Soki mare asalaki elo mabe, saisi akoki kolimbisa, akoki kopardonner. Soki mare asalaki mabe, soki mare aza na badéfaut, omoni badéfaut mosusu ezalaki, soki badéfaut ezali, il faut kosolola na mwasi. Mwasi mosusu akozala mosusu, soyoka mwasi na ya pane, oke lipeka solo, yebisa eke: "Ah mama, namoni likolo oyo." Lipeka solo trop. Soki mwasi akokata mwa poil te, oyebisi ye clair: "Ah mama, mikolo bapoil ekomi ebele, bepoil." Kokata yango mpo ezalaka bien. Kokata yango ezala. Donc mwasi mobali basololaka. Mwasi yango basololaka. Moni dialogue yango nde ememaka réussite ya foyer. Oyo ekomi saisa ndenge asala eloko wana, bon, eza bachoix na ye, basentiment na ye. Mais bamama, nga atalaki bamama, baréaction bamama na baTikTok, bamama na baFacebook. Bamama esali bongo mpasi makasi vraiment. Saisa aza artiste oyo bamama basi balingaka Saisa ye makasi, parce que adécevoir bamama na ndenge ya jeté. À décevoir tous les mamans en tout cas. Eloko wana. Omoni, même mama Olive, nga na osenga na mama Olive nde aza wana. Mokolo Saisa oya mpa mama Olive, mama Olive abenga na ye. Ya solo. Mama Denise, mokolo Saisa oya mpa na yo, mama Denise benga na Saisa. Poani? Premier ministre na biso komi wana? Sama Lukonde. Sama Lukonde, mokolo mwasi ya Sama Lukonde, mokolo Saisa koya pembeni na yo, benga na ye. Mama Sideji Mampata, mokolo Saisa ya Mama Sideji akenda kutu presque chaque jour. Te, mama Sideji benga na ye, po mama Sideji alingaka blague te. Ya solo. Alingaka bétise te. Mama Sideji alingaka mama. Alingaka makambo wana te. Mama Sylvie Mampata. Mama Amida. Mama Amida alingaka mama wana te. Te, wana mare na biso wana, na ngai nakende mingi, pas souve, mais azali mwasi autorité oyo tolinga mingi, le pacificateur Vital Kamerhe. Abala ye ata mama Mida, motema ya pacificateur Vital Kamerhe. Soki amoni Saisa. Soki omoni Saisa ya ye, benga na ye. Asali nini? Babandibengani nyonso mpo kaka bali deuxième femme nde komele. Baprobléme. Saisa ya ye, benga na ye. Obebiseli barelation nyonso. Abebisi réputation ya biso banoko, biso mibali. Oponi mpo akebala mwasi. Obi na miso oyike na minute eza nini? Soki eza ke jo moko boye olingi otrompe mwasi, na babengaka wana Banani? Saisai. Oh, ya solo. Wege eza soni, jo moko alingi atrompe kaka mwasi, alongwa wana. Saisai, ok. Longwa wana, Saisai. Ok. Nasengi ata na ve na biso oyo azwaka na baélection te, komi nanga na Martin Fayulu. Martin Fayulu. Faden House. Abengaka Saisai. Soki Saisa ye, mama motema Martin Fayulu, soki Saisa ye, benga na ye. Ezosala soni. Tozosenga na bandeko na biso mibali, toyeba korespecter basi, mpo basi bazali lipamboli na biso. Bongo so na bien, yo okozwa deuxième femme te to troisième, mabeni asali parfois na famille na bango ezalango normal, akozwa ne deuxième bureau, troisième bureau. Bacongolais bakomisi yango problème. Nesi nga nakozwa deux femmes poil. Oyebi papi mo ape tosala ba divorce. Wana confrère na biso babeti ya badésert trop. Mpona? Babeti ya badésert trop na vie. Po batike motakala wana. Mais makambo wa papi mboma asali, que ton âme repose en paix. Akufi te? Akufi te? Ese repose ka en paix, totika ye avanda. Oh. Totika papi masala cope na ye. Kopa nini? Cope na ye. Toloba mama badivorce ti ye mpe coïncide, tomoni yango papi mboma divorce, tozomona mona yango bani. Te, bon, papi mboma divorce, bapreuve eza te, toyoki kaka na monoko ya bato, mais preuve eza te. Mpo niveau papi mboma avalorisaka mwasi na ye, komeme partout. Partout namonaka ye partout. Bazalaka na ye, abwakaka ye, alobaka banini. Mais na ndimi na nga te, mais bapreuve eza te. Parfois ezalaka base, toloba. Bato bakosala mosusu babese, bakosala mosusu mwa nini, mais preuve non, tomoni te. PM na sûr que ekóma te ke PM asala adivorce. Mais bato baolobalobaloba nango yango, bon, ça reste à vérifier. Soki eza ya solo, tokoyeba yango kaka. Merci Zumba. Okopesa mwasi asalisa conseil nini? Parce que aujourd'hui aza choqué, malgré aolanda biso na minute oyo na Paris, aza choqué par rapport akomona mobali na ye atindi voyage na bana, après na nsima nango amoni bavideo, bafoto ke mobali na ye abali na Kinshasa. Aza choqué makasi na minute pour l'instant oyo tozosolola. Yo okoloba nini, Erzumba? Bon, ngai eloko nakoloba kaka ke d'abord asengi sengeli Saisai pardon na bamama, bolimbisa Saisai, aza mutu, la chair est faible. La chair est toujours faible. Moni nzoto oyo ezalaka ke ekokuta na bord moko boye, présente yoka mwa mipende moko boye, osanti kaka ke bokungu bakati banzoto na yo botelemi. Ozomona, la chair est faible, mais l'esprit est toujours disposé. Nasengi nano. Comment osambela? Ya, moi je prie. Napriaka pasteur Sam. Alongola aseka. Te, pasteur Sam. Abeta coup d'état. Te, pasteur Sam. Olongola aseka susu. Te, naza nga asamba na d'église. Nga na d'église oyo nga apriaka na Image Christ je suis. Na aseka. Na pa pasteur Sam na Johannesburg awa. Na priaka susu pa pasteur JC. Na aseka. Kayembe te, tolongwa na aseka. Abeta coup d'état, récupère. Te, abeta coup d'état te, abeta coup d'état. Toyamba ye expliquer, s'expliquer po toyoka abeta coup d'état, aseka kenda na bango. Pasteur Mukuna acomprenaki vision ya JC Kayembe te. JC Kayembe azalaki aza, disons, aza représentant ya Nzambe. Nzambe aza kati na ye, Nzambe aza kati na nde abeti coup d'état. Te, abeti coup d'état te. Yoka, yoka, non, place wana faut ocomprendre yango bien. Parce que JC Kayembe, Nzambe aza kati na ye. Eza bapasteur mosusu Nzambe akima bango. Pourquoi non? Pourquoi non? Tokoka pasteur Mokuna te. Oh. Nzambe abandona ye. Oh. Sikoyo akomprenaki vision ya JCT. Sikoyo aye basali ke babengana pasteur JC na ACK. De pasteur JC azwi bandimi, akotika bango mpe nyonso asala ya ye mpe. Ye akenda na ye, obi akenda, obi ntina Facebook ya pasteur JC Kayembe basupprima, bapirata Facebook na ye. Bapirata babiloko ne nyonso, bamobeta déjà lokola ke Nzambe oyo azalaka kati na ye ayokisi bango soni. Lelo toza Cité des Anges. Cité des Anges, ex ACK. Voilà, ACK te ya yango wana. Eloko na ye naloba nyonso, merci beaucoup na mon vieux Dance Vidéo. Ye tozalaka toujours na ye wenge. Oyebi lelo nenesa bato ya Jobo, Dance Vidéo aza icône, faut pas to négligeaka Dance Vidéo. Aza icône, aza fierté ya média ya Afrique du Sud. Eza lokola ba Dance Vidéo baza lokola na nani, Dani Image. Nani? Dani Image. Ah, nayebi te. Oyebi Dani Image te? Oh, Dani Image mpe asala makambo lokola Dance Vidéo te. Ah, yebaka bongo. Ah, namona ye na te, nayebi te. Team France Télévision, Team France Télévision, Team France Télévision, nde makambo. Mosala nde makambo.